Bapapa ya bwanya, bamama ya bwanya mpe bilenge ya bwanya, mbote na bino bipai binso bozali. Ezali lisusu wa bino mama Marguerite Yombo na emission na bino ya Toli kati na lisolo. Na boye lokola momesano, tokoumela te, tokobanda lisolo na biso ya lelo. Na boye ezalaki na elenge mwasi moko, ye azalaki na molongani na ye, mpe boye Nzambe ayebaki na kopambola bango na bana mibale. Na boye ndeko mwasi oyo azalaki kosala, mpe ye azalaki na moninga to mpe kamarade na ye oyo ye mpe epai na ye azalaki na molongani na ye mpe na bana na ye. Na boye, ntango oyo ndeko mwasi oyo azali kosilisa mosala, ebandaki kopermettre te, ebandaki kopermettre ye te mpo azwa bana na classe, mpo ete ntango ye azosilisa ezalaki ya koleka, c'est-à-dire que bana basi basilisi nde na nsima na quelque 2 ou 3 heures nde ye aye kosilisa mosala. Alors ebanda opesa ekokoso mpona kokata mosala, kozwa bana to asala ndenge nini. Ayaki kosenga na moninga na ye oyo bavandaki na ye bambula ebele, bien sûr. Asengi moninga na ye ke non, soki okoki kozwelaka nga bana na classe, comme ça nga so nasisi mosala, nalekani epa na yo, naye korécupérer bango. Na boye ndeko mwasi oyo aboyaki te, andimaki. Kasi bien ke asengaki ye lisungi wana, azalaki kopesa ye quelque chose, koloba ete ezali mosala, bien ke oza moninga na ngai, oza ndeko na nga, tosalisanaka, mais soki ezalaki ya une ou deux fois, ça va, mais lokola nazosenga yo, ekomi lisungi ya mikolo nyonso, chaque jour ozwelaka nga bana, ovanda na bango au moins à peu près 2 heures du temps, soki nga na sisi na ye na récupérer bango mpa na yo, wana ekomi mosala. Na boye basalaki arrangement ake ndeko oyo azalaki na bana mibale abandaki kopesa ndeko oyo mosusu, camarade na ye, quelque chose selon ndenge basololaki, mpo na lisungi oyo azali kopesa ye ya kozwela ye bana na classe. Bandeko bazali kovanda, eye kosala ke ndeko mwasi oyo azalaki na bana mibale, bana baza kobela l'heure nyonso, bana kobela, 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 kobela. Na boye ye azalaki ntango nyonso kokende na bango na hôpital. Okomona kaka batie bango na hôpital kuna ya mosusu 3 jours, babimi, baobima libanda, bakoumela te, après un mois bazongi susu, bako batela bango na hôpital mbala mosusu une semaine, une semaine et demie, tour mosusu ba 2 semaines, babimi. Lelo akobima na bana, akosalaka un mois, un mois et demi, mwana asali su rechute, bazongi su na hôpital. Na boye bana na ye bazali kobela mingi, nde bandeko ya hôpital to mpe bato ya hôpital baye koloba ke mais mwana mwasi oyo ayaka mbala ebele awa na bana, tika ete cette fois-ci tosala nano baexamen approfondi, toyeba ke eloko nini ekosala ke bana babelaka belaka, bazobela nini, mpona nini babelaka kaka. Ekozala na maladi moko ebatami oyo ezobota, lelo eboti oyo, lobi eboti oyo. Sikoyo biso tozotraiter kaka bana oyo yango ezobota, mais yango moko tozosimba yango te. Na boye efale kosala bango baexamen moko approfondi mpona koyeba ke eloko nini eza kosala ke bana oyo babelaka mingi. Bandeko baye kosala bango examen général, baye kosala baexamen nyonso, baye kozwa résultat. Bandeko, ntango résultat ebimi, ezalaki ya pasi. Baye kokuta ke bana oyo. Ya mike mibale bazalaki bongo na bokono ya sida. Na boye ntango bakuti ke bana baza na bokono ya sida, balukaki bayeba ke kotala age ya bana, maladi oyo bazwi yango wapi. Nde boye babengisaki baparent na bango, bayebisi bango te ke no resultat ebimi yango oyo. Balobi ke ndenge tozosala bana examen, tomoni eke il faut toprélever bino mpe makila. Eza na infection moko tokuti kuna, tolingi toyeba soki bino boza nango, soki ndenge nini, soki bazwi yango epa na bino. Bango batuni infection nini, bayebisi bango nanu te. Balobi tokoyebisa bino, biso moko mpe nanu todécouvrir mpenza te, mais après baexamen nde toyeba mpenza ke eza infection nini, et puis babotamaki nango to te, to ndenge nini. Basali mama examen na makanisi ya ke ntango mosusu mama akokaki kozala aza na maladi, alors ntango aboti bana, bana babotami nango. Mbala mosusu ntango azalaki na zemi, mbala mosusu avant azwa bazemi na bango, ntango mosusu ntango bana babotami na maladi wana. Na boye baye kokutake na makila ya mama ezalaki bien, mama azalaki na maladi wana te. Ekamwisi bango makasi. Baye kobengisa papa, ayebisi eloko te. Azwi makila ya papa, asali examen. Bandeko na nga, baye kokutake papa aza na maladi wana te. Nde boye epesaki bato ya hôpital mituna ya komituna ke soki baparent bazali na maladi oyo te, comment se fait-il ke bana oyo ya mike bakozala na bokono oyo? Baluki bapusa makanisi na bango mwa mosika, bayebaki ewuti wapi. Baye kobengisa sikoyo baparent, bavandisi bango, baye koyebisa bango vérité ke non, examen oyo tosalaki, tokuti ke bana na bino ya mike mibale oyo baza na sida. Alors lokola bino tosali examen, tokuti ke bino boza nango te, tolingi toyeba mutu nini to bato nini mosusu bazalaka, bavandaka na bino elongo, to mpe bazalaka entourage ya bana oyo. Mama expliquer, alobi te, nakenda kotika bango na classe na ntongo ngai moko, mbala mosusu papa na bango toke misala, mais l'heure basisaka classe, camarade na nga moto azwaka bango, afandi na bango 2 heures, à peu près 2 heures du temps, nga na ye na récupérer bango, toke na ndako. Donc bisika mibale, bandako mibale oyo bakendaka ezali epai ya camarade na nga na epai na ngai. Balobi ça va, résultat tokuti yango oyo, toza na besoin ya camarade wana, il faut tosala ye mpe interview mpe examen. Ye alobi likambo te. Ake aluki moninga na ye, ayebisi ye: ndeko na ngai, bakuti ke bana baza na bokotungisama moko na santé na bango. Na boye balobi ke non, faut basala biso nyonso examen, biso nyonso bato toza autour ya bana, basala biso examen. Na ngai moko mpe mama na bango, basali, bazwi, baprélever nga makila na papa na bango. Donc yango balobi ke lokola yo otikalaka na bango, il faut baprélever yo mpe makila. Ndeko camarade na ye wana asepelaki nango mpenza te. Alobi: o oh, wana ekomi makambo ya famille na bino, bana baza ya yo. Soki bakotuna bino mituna to kosala examen, batuni yo ou bien mobali na yo. Ngai naza moto ya famille na bino te. Comment se fait-il ke nazokutana na makambo? Balobi te, eza likambo ya famille te, eza likambo ya motu nyonso oyo azalaka autour ya bana to mpe atikalaka na bana. Bon, par insistance ya ndeko moninga na ye, mama oyo ya bana aye, camarade na ye kondima, baye kokende baprélever mpe makila. Ntango baprélever makila boye, ntango résultat ebimi, bayebisi ke résultat ekobima, supposons ou bien totiata dans 2 semaines. Donc il fallait bakutana na 2 semaines wana mpona résultat. Résultat ebimaka te, ebimi, balobi ke non, il faut sikoyo bato nyonso bazala wana mpona kozwa résultat. Babandi koluka camarade ya ndeko mama, akimi, akangi, akangisi bisaka na ye na bana na ye, alongwe na ndako, akei sans pour autant ainformer ata mobali oyo ya ye. Baluki ndeko mama ti bamoni ye te. Baye kokanga ye na aéroport, alingi avoyager, abima mboka wana mpo akende na ye bipai bisusu to mpe na mboka mosusu. Nde baye kozwa ye, baye kozonga na ye, bake na ye ti na hopital. Mpe boye mbila mpe esi ekotaki na lisolo yango, bambila basi bakotaki na lisolo wana. Baye kotuna ye, bayebisi ye: "Yo otikalaka na bana ya camarade na yo, ndenge nini tokuti ke bana baza na sida mpe yo oza na sida, alors ke baboti ya bana baza na sida te? Ozojustifie likambo oyo ndenge nini? Ozoexpliquer yango ndenge nini?" Bandeko na ngai ya pasi mpe mawa, ndeko mwasi oyo alobi boye, alobi ke ye, ngai mutu, donc ye alobi ke ye azwi makila na ye. Donc ndeko mwasi wana azoloba boye, na interpréter maloba na ye, alobi: "Ngai mutu nazobela sida, oui, alors nazwi makila na ngai, na injecte yango bana." C'est-à-dire ke azwi seringue, abendi makila na ye bongo, akamati batonga wana, atubi yango bana oyo atubaki bango lere nazwaka bango na classe, natikalaka na bango. Ya solo, eh. Ah, ti ndeko moninga na yo, ndeko na yo azomona mpasi na bana, mata kita na hôpital lere nyonso, yo oyebi eloko osalaki, oyebi mpona nini bazobela o, eh. Mpona nini osalaki likambo ya pasi, ya somo mpe mawa boye? Alobi ke nasali yango mpo ye na mobali na ye bavandaka na kimia, baza bien, basala baprojet na bango elongo, makambo na bango nyonso ezokende liboso. Donc bref, baza na kimia, aa na kimia na foyer na ye. Mais ngai na foyer na ngai naza na kimia te. Ngai na mobali oyo ya nga toswanaka mikolo nyonso, tobundaka mikolo nyonso. Alors nayokaki zuwa, na zuwa wana nalukaki nazwa mobali oyo ya ye, ya camarade na nga, donc ya camarade na ye. Alors ntango akei koluka mpo atikala na azwa, abotola mobali ya camarade na ye, asali manœuvre na ye nyonso, atikala elongo esika moko na papa wana, asali tu, akweyisi ndeko mobali wana. Bango boye bayebani nzoto, batikala esika moko. Ye sikoyo projet na ye ezalaki ke ntango basali acte wana, na nsima na yango afale abotola mobali ya camarade na ye. Ntango sikoyo akomi, ye akomi kocontinuer masolo mpo ete bakende mosika, ndeko papa ayebisi eke te, vraiment nakoki kosala likambo ya boye te. Ngai na yo, oyo esalamaki wana, en tout cas ezalaki kaka accident. Ya tuni: "Accident, eh? Ebongo sikoyo ngai lokola tozalaki?" Na alobi: "Te, wana ezali kaka kosakana, tosakanaki kaka. Ngai nakotika mwasi na nga te na bana na ngai mpo naya nazwa yo. Yo oza na mobali na yo na bana oyo ya yo." Alobi ke alors ntango mobali mpe aboyi na ye, nde zuwa wana aye komona ke ifale sikoyo asala likambo moko mpo na kanda ya ndenge mobali aboyaki ye, mobali ya camarade na ye. Likambo nini asalaki? Nde azwi makila na ye, lokola ayebaki ke ye azalaka na malade, azwi batonga ya makila na ye, acubi yango bana ya moninga na ye. Vraiment eza mawa mpe pasi, bandeko. Na mokili oyo ya Nzambe, tokoloba boye: sentiment oyo babengi zuwa to mpe jalousie, na vrai sens nango, to mpe naloba ke na sens positif nango, kozala na zuwa ya lolenge ya malamu ezali mabe te. C'est-à-dire ke oza na zuwa ya mobali na yo mpo obatela ye malamu, to mpe oza na zuwa ya mwasi na yo mpo olingi azala kaka ya yo, obatela ye malamu. Oza na zuwa ya bana na yo, donc tu es jaloux de tes enfants, obatela yango malamu. Okoki mpe kozala na zuwa ya eloko moko oza nango ya précieux, okozala jaloux mpo obatela eloko wana, donc so eza ya motuya mingi. Mais zuwa, bandeko na nga, na lolenge ya mabe oyo babengi la jalousie mal placée. Zuwa ntango ozomema yango na sens négative, wana ekomi mabe, ekomi mabe, ekomi pasi, ekomi ekopesa kokoso. Soki bisika yo ozali oyokaka zuwa na komona ete moninga alati mwa eloko ya kitoko, koyoka zuwa ya komona ete ndenge nini ye asombi mutuka ya bien, oyokaka zuwa ndenge nini ye bapesi ye ndako ya boye, c'est-à-dire que makambo nyonso ya mike mike wana to mpe ya minene, ata soki obengi yango ya minene, soki ozoyoka motema na yo ezoyoka motema likunya, motema ezosala pasi mpo ete moninga aza na eloko to mpe likambo moko ya malamu, vraiment ndeko, conseil to mpe toli ezali: fukama, bondela. Soki okoyoka soni mpona koyebisa mutu to mpe bato, yo moko kota na kati ya chambre, bondela, loba na Nzambe: "Nzambe, longola sentiment oyo ya mabe kati na ngai, po ete yango ekomema ngai kaka na pasi." Po ndeko mwasi wana, na nsima ya kopesa confession na ye to mpe koloba makambo asalaki boye, bato na mibeko bayebaki na kokanga ye, batie ye na boloko. Sikoyo ndeko mwasi to mpe ndeko na biso oyo ake na boloko, tolobaki arater sikoyo nyonso na mobali oyo ya ye oyo alingaka atika ye to mpe abotola kaka ya moninga, atikali na oyo ya moninga, atikali na moninga oyo azali komona ke aza na vie ya malamu. Nyonso wana etikali libanda. Ye sikoyo vie na ye apasser yango na boloko. Omoni ke bato na français baloba ke en voulant tout gagner, on risque de tout perdre. Mokili oyo eza na suka te. Sepela na ya moke oyo Nzambe apesi yo. Yo mpe oza na ya ebele, kumisa Nzambe, sepela na ebele oyo Nzambe apesi yo. Oza na rouge, kumisa Nzambe mpo na rouge wana. Oza na vert, kumisa Nzambe mpo na vert. Oza na bleu, kumisa Nzambe mpo na ya bleu. Miso epai ya voisin, miso epai ya moninga te. Oyebi te ntango mosusu moto oyo ozolula to bato oyo ozolula wana, oyebi fond te. Nalingaka tolobaka ete ndako oyo olalaka te, mwa oyo eyeba bisika mai etangaka ezali te. Ntango mosusu ndeko mwasi oyo ye azali kolula azali mpe na mwa bapasi na ye, mais bato baza différent, toza ndenge moko te. Mbala mosusu aza mpe na badifficulté na ye, mais azoloba yango te, c'est-à-dire ke akozala na discipline na ye ya koloba ke na pasi na bisengo nyonso eza ya ndako na nga, nakobeta lisolo te, nakobimisa yango libanda te. Sikoyo yo okanisaka te ye lokola alobaka te, yo ozokanisaka epai na ye nyonso eza parfait. Parfait na se awa, na se ya moi, eza te. Parfait eza kaka na lola. Mosantu mpe aza kaka Nzambe. Na boye sepela na ya moke oyo yo oza nango. Nzambe ayebi ntina nini apesi yo wana. Soki omoni ke ezokende na lolenge yo olingeli te, fukama, bondela. Nzambe aza na makoki ya kochanger, kokomisa yango lolenge yo olingi. Kasi koluka te omibotela basolution ya ndenge na yo et surtout ya mabe, ya kobima na oyo Nzambe apesaki yo, komona oyo ya yo mabe, koluka kaka oyo ya moninga. Mais na nyonso wana, likama ezali to ya pasi ezali ke bana wana bainnocent moko boye baza na kati, base retrouver. Bandeko, bana oyo basali eloko te, bayebi mpe likambo te. Tala mpasi oyo bazomikuta na yango. Na boye nakosenga na biso tokosala eloko moko oyo tosala nanu te awa na Toli kati na lisolo. Eloko moko ekozala lokola geste ya moke, mais eza ya motuya mingi, mpe yango ekozala na motuya mingi mpe na lisungi monene. Nakosenga kaka ke esika yo ozali. Bobondela mpo na bana wana. Yo oyebi bango te, me Nzambe oyo ayebi bango aza na makoki ya kobongisa bomoi na bango mpe basante na bango ezonga na lolenge ezalaki na ebandeli. Libondeli na yo bipai nyonso ozali, ata oyebi bango nkombo te, yo osambelaka Nzambe bana oyo nayokaki na lisolo, yo nde mokeli, tika ete oyeba na koguerir bango. Tobondeli. Nzambe, toye epai na yo, toye kotika bana oyo tobeti lelo na lisolo, mpe bana nyonso au travers ya monde oyo bakutami na makambo ya lolenge boye, bakutami ba victime na makambo oyo bango bayebi te. Nzambe, tosengi ete mawa na yo, loboko no ya nguya esimba bango mpe ebikisa bango, po ete yo ozali Nzambe oyo eza na makoki manso. Tika ete bazwa lobiko na nkombo na Yesu Masiya. Lobiko na yo ezala partage na bango na nkombo na Yesu Mokonzi mpe Mobikisi na biso nde tobondeli boye, amen. En tout cas, Nzambe apambola yo mpo na exercice oyo kitoko oyebi na kosala. Bipai binso tozali, toloba maloba ya kitoko mpo na ntina ya bana oyo, mpe Nzambe arestaure libota oyo monguna alingaki kovisite. Mais tala motema ya mutu, motema ya mutu, tala niveau Satana azosala nango mosala. Bapapa ya bwanya boye te, bamama ya bwanya boye te, mpe bilenge ya bwanya, toyekola au travers ya lisolo oyo eke ntango bovandi na moninga boye bokomi bandeko, sala ye mabe te, mpe yeba likambo oyo osala na nkuku, Nzambe akobimisa yango na pwasa. Ndeko mwasi oyo ntango asalaki likambo wana ayebaki te ke ekoyebana, me tala ndenge Nzambe abimisi ye na pwasa. Alors toyeba ndenge nini ya kotambola na mokili oyo ya se. Merci mingi mpo na lelo. Tosuki awa. Lisolo moke epai na biso, toli to mpe baconseil ya mingi epai na bino. Tozala ya mingi mpo na kokoma mpe kopesa baconseil. Landa biso na Facebook, na Symbol TV, landa biso na YouTube. Koma ba commentaire na yo, ezali le bienvenu. Bipai biso ozolanda biso, koma vraiment conseil na yo oyo kokoma, toli na yo ata ya moke ekosunga ndeko mwasi moko, ndeko mobali moko, ekosunga libota moko, pourquoi pas communauté mobimba. Alors tozala vraiment ya mingi mpona kokoma. Papa ya bwanya, bamama ya bwanya, ebongo bilenge ya bwanya, tobosani bino te, tozala ya mingi mpo na kokoma. Mpo na lelo tosuki awa. Tika ete Nkolo na bomoi apambola bino. Merci. À la prochaine. Bye bye.